maloba na nzambe ezali awa. Mbote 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 balingami ya bana na nzambe, mbote na bino, mbote mbote frères et sœurs, papa mama bandeko na ngai nyonso, tika te nzambe na nguya mokeli na likolo na se amona yo, apambola yo pe libota mobimba bozwa kimia na ngolu na ye. Balingami ya bana na nzambe, merci ya komona bino liboso ya television na bino bolingaka. Aziza Pembele TV, Aziza Pembele TV, balingami ya bana na nzambe, ezali television na bino oyo esenga makati na bino bo s'abonner, bo koma ba membre, oyo nanu ba komi ba membre te, ezali gratuit, ezali ofele pe ko panza sango ya television na bino ekende liboso. Bobosa na kate ko partager mate ya nyonso oyo le kakawa parce que ekusunga milimo na bato, eza mosala moto nyonso akosala. Balingami ya bana nzambe, commentaire ko eme mateya ezo senga makati na bino bosalaka mosala wana. Ezali ngai bongo molingami na bino prophète Pembele Aziza. Nkolo atinda nga liboso na bino pona kosakola maloba masantu, maloba na likolo pe oyo boyoki chaîne na bino zali chaîne divine, divinité zali makambo ya nzambe nde na nguya. Tolobelaka makambo oyo ya molimo oyo etombolaka mitema na bato, oyo esungaka mitema na bato, oyo ekonsolaka mitema na bato. Mingi ezali te balingami yambo ya kodemare mateya na biso makambo nyonso tu. Nazosenga na yo ndeko, ozali na problème, ozali na kati ya hôpital, quel que soit maladi nini ozobela, nzambe na nguya atretaka maladi nyonso, eloko moko te, maladi moko te etelemaka liboso na ye. Quel que soit problème nini oza nango, familial, administratif, musala, bilei, kolata, makambo nyonso ezalaka na maboko ya mokonzi nde oyo tozobelela siko soko landiye okozwa nyonso. Bayo pe baza esengo tika te esengo na bino umela na kati na bokonzi na nguya oyo esengo ezali kati nkolo alatisa pe akotisa esengo na kati na bino. Tobondela ngai na yo libondeli kaka moko me ekosala befe na kati na yo, ndima ekopesa kimia. Tobondeli Yawe okumbama, ochanjolama, onetolama, ozali malamu. Mokonzi ngai prophète na yo liboso pe bana na yo pe bikelamu na yo zatala yo zolanda yo na moma oyo bazali basumu ke batina basumu. Oh kolo soki kotala bokeseni kotala masumu moto moko akobika azali te pote moyenge bene azali te. Nazosenga ngolu na yo, nazosenga kimia na yo olimbisa na kati ya mabunga tokosalaka ola kasepso nzela ya solo oyo tokolanda tango nyonso pote mokili oyo tozali ezali mokili ya masumu. Soki yo kotika biso moto akosunga biso azali soki mokete. Soki bana no bayebaki yo te, soki ngai pe nayebaki yo te, bakoki koya te kotala pe kolanda mateya na yo na kati na chaîne oyo. Mais soki baza kolanda pe baza koyoka pe ngai naza kotelema mpona kotatola kombo na yo pote toyebi yo elikia na biso eya butu eya moi eza na maboko na yo pe kotika bana na yo te. Longola nyonso ya mabe ozosingela libota na yo tika dia malamu. Guérir baza na ba hôpital o bazo ba problème matanga sunga bango baza na ba problème na kati na ba foyer na ba ndako ba difficulté nyonso quel que soit genre ba difficulté yo yebaka nyonso pesa kimia na pamboli direct oyo na pesi yo na maboko na yo e bandeli pe suka nango yo pesa boyebi pe mayele elata moko na moko na kati na direct oyo pe ngai mosakoli na yo opesanga sagesse, inspiration et utapai na yo. Na pesi nyonso na maboko na yo na kombo na Tata no puissant. Amen. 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 Balinga mieba na nzambe, balinga mieba na nzambe. Tika te nzambe na dola. Amona moko na moko na kati na mateya mokola lelo. Mateya na kati na mokola lelo tokotanga ngona kati na buku ya Nouveau Testament na épître selon Jacques. Donc Jacques chapitre 1 verset 26 na bandeli. Jacques chapitre 1 verset 26 na kotanga makomi na mokanda na français.
Makomi et le Biboui. Si quelqu'un croit être religieux sans tenir son langue en bride, mais en trompant son cœur, la religion de cet homme est vaine. Nabandeli. Si quelqu'un croit être religieux sans tenir son langue en bride, mais en trompant son cœur, la religion de cet homme est vaine. Parole du Seigneur en ce jour. Natangi bongo makomi na kati na mokanda ya lingala. Natangi na lingala. Natangi. Soki moto amimoni te asambelaka. Nzokande ayebi ko batela monoko na ye te. Azali komikosa ye moko. Kosambela na ye ezali pamba. Nabandeli. Soki moto amimonaka te asambelaka. Nzokande ayebi ko batela monoko na ye te. Azali komikosa ye moko. Kosambela na ye ezali pamba. Maloba na nkolo na kati na bino. Balingami ya bana na Nzambe, balingami boyoki na kati na mateya, boyoki mateya na biso na mokolo lelo. Thème na biso ezali toute chose ou secret n'est pas bon à dire. Attention à la langue. Nde thème na biso ya mokolo ya lelo. Makambo to mabombani nyonso balobaka ngo te keba na lolemo. Amen. Balingami ya bana na Nzambe, balingami ya bana na Nzambe, boyoki mateya na mokolo lelo, boyoki bateme ndenge tangami, ezosengama na kati na moto moko oyo azotala ngai, azolanda ngai, azala disposer likolo bate okota penda na profondeur na kati na mateya. Olanda yango ozala inspiré po te tango mateya ezoteyama, ekoteya yo moko, pe ko sosolisa yo moko, pe ko peso boyebi. Oko comprendre na place na ko niata te, na place na ko loba te, na place na ko koma te, mais soko za inspiré et ko komisa yo oko yeba. Amen. Balingami mateya bo partage ka mateya bo kabula ka mateya pona ko sauver milimo na bato. Nkolo aza ko tinda nga liboso na bino pona ko teya bino ba comportement, ko teya bino ndenge ya ko survivre, ndenge ya ko vivre aussi. Parce que na kat na biso soko yebite na kat na mokili ndenge ni ko vivre eza na bilembo to makambo mike ezoko kwesa bino pe ezo memisa bino masumu pe ezo kangisa bino banzela ya bokonza lekolo pe ezo sala ba blocage na kat na bino oboza ko yeba te. Mateya oza kotema eza kolakisa moto moko amiyeba parce que lelo ko kolobaka nzambe moto bo nzambe mais ezali ba faute na yo moko na kozanga makambo susu ezo kangisa yo banzela pe makambo na ndenge yango bolandaka namba mateya oyo elekaki korenevele yango, kobalola yango, kolanda yango lisusu. Bolemba te pe koyeme. Amen. Balingami bana Nzambe. Sikato za kokota na kati na mateya. Bolingami. Mateya eye boyoki yango na Jacques chapitre 1 verset 26 et le religion lo sambo ya malamu ya moto ezali oyo moto abatelaka monoko na ye. Moto abatelaka monoko na ye te, lo sambo na ye ezali pamba. Ezali pamba. Donc soko batelaka lolemo na yo te, o batelaka monoko na yo te, biloba loba na kat na yo keba na lolemo eko bebisa yo. Ndenge boyoki thème toute chose ou secret n'est pas bon à dire. Attention à la langue. Kebaka na monoko. Makambo belé na kat na mokili to salaka. Mosusu ezali yo moko. Motoko komi bongisango, yo moko motoko komi bebisa. Monoko oyo. Bokeba. Balinga na Proverbe chapitre 13 verset 3. Et lui oya batelaka monoko na ye. Abatelaka pe motema na ye. Pe am na ye amezali nzoto no mobimba. Oya yibi ko batela monoko na ye te abomaka nzoto ne mobimba. Balingami makambo ebele bebi na kat na mokili pezo beba ezali lolemo. La langue. Lolemo ezali loko mabe. Ndenge boyoki na kat na mateya mokolo lelo soki toke na Jacques 3 verset 5 à 6.
kaka na Jacques wana ezoloba te lolemo eza parti moko ya nzoto ya eza nango moke mais salaka ba dégâts ezoboma mokili pe ezozikisa bazamba minene eleke na lemeki lolemo à partir de lolemo mokili koko ningana des autres kokota mokili pona bilobela molemo bilobela kebaka na bilobela kebaka na koloba loba parce que motoyo alobaka mingi mingi ndenge ekomomi na proverbe 10 verset 19 moto alobaka mingi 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 ye wana pe moto akende akosalaka masumu parce que na maloba oyo ozoloba wana oyebi te maloba mosusu okobimisa maloba mosusu ekoboma yo maloba mosusu kokodétruire yo maloba mosusu okobebisa yo bilobaloba oaretaka te mpona koloba yango lolemo faut faire très très attention na mateya mokolo lelo bana nzambe tozongi kaka na kati na teme elobi te toute chose ou secret n'est pas bon à dire attention à la langue makambo tosalaka na mabombami yango nde esimbi moto soko ozangi secret soko ozangi mabombami oza eloko pamba moto nyonso mpo ozala forte ozala makasi na makambo ebele fo ozala na basekret sekret ewuti na yo te mokonzi ya basekret eza yo te mokonzi ya basekret ezali nzambe na nguya Dieu le Père, Dieu le Tout-Puissant. Dieu c'est un secret. Nzamba aza na mabombani ninga alobi na Deutéronome chapitre 29 verset 29. Alobi mabombami eza yanga. Oya muke bino boyi baka oya muke boyi bela muke bo sukela na oya muke. Mo etika eza yanga. Donc nzambe aza na mabombami incroyable. Nzambe asali mokili apesa biso mayele. Mais ana makambo mosusu même diable oya salaki ba ange batalaki ya Satan a se rebela ikote nzambe soka ibai makambo nyonso nzambe nde lelo mokili ebeba mais nzambe abomba nyonso alobate lelo yo Satan ye wana akoma kosala nyonso mais eza na mabomba mi nzambe abombela ye tokoloba par exemple le secret ya liwa eza incroyable sala nyonso kosala moko kufaka wana bareparaka ngo ta banganga bareparaka ngo te oyo bomba maona eza eyebi ye moko kaka nzambe lo yo yebaka oyo yibi kokende na kati na fin fonte secret ezali nini secret ezali makambo moko oyo ebombami bato bayebi te kaka yo moko moto oyebi yango ou soit osololaki na 2 personnes ou soit osololaki na 3 ou 3 personnes oyo babengaka secret mabombami balingami ya bana na nzambe basecret ezali ebele na kati na mokili eloko nyonso mokili oyo etongami na basecret so bozo bate tina ya secret niye moko nzambe aza na basecret meme na kati na mokili oyo l'etat aza na basecret pays nyonso eza na basecret pays oyo ozangi secret ezalaka pays moko basakanaka nango nakopesa exemple nga naza congolais république démocratique du Congo totala armée na biso balobi ke eza infiltré mpona nini basecret eza dévoilé bayebi nyonso oyo tosalaka eloko moko eza te do bakosala biso balingi parce bazoyeba oyo ya biso or que un pays doit avoir des secrets bapays lokola ba-États-Unis bapays lokola bafrance oyo boyokaka basala baservice secret na bango oyo boyoka bacia eza service secret ata aza kofile yo ata baza koluka yo okoyeba te agence intelligence secrète bamboka ebele bazo créer babiloko mona ba créer loko na bango me babomba secret ndenge balobaka ekoka secret oyo basala koka balinga kobimisa secret wana te koka otomelaka kaka koka otomelaka babomba secret lelo Chine so asala eloko na ye azomba ba secret ya eloko wana nakopesa bino exemple oyo toyi koleka ya iPhone baye kobeba na Samsung mpona nini bato oyo bazali kosala na iPhone balongwaki soki bafutaki bango biete bake na Samsung bamemi basecret ya iPhone bake nango na Samsung akomi koconquérir iPhone mpona nini secret komi dévoilé donc secret eza secret kotikala secret yango oyoka awa makambo nyonso ezaka top secret au service secret kombo ya secret oyo bozoyoka secret donc elingi koloba te yango nde esalaka force yango nde esalaka mutu yango nde esalaka makambo ebele na kati na bato oyo bozoyoka secret
balingami pe secret zaka monoko te mutelo ba secret musoko za écrite na acte monoko ka lole moté to tchelo le monoko la principale ya makambo belé mais ba secret ke uzala mususu zala écrite mususu zala comportement de kambo yozo sala oyibi ko bomba makambo na yote soko yibi yango te na kat na mokili yo eza passe même un serviteur de Dieu doit avoir des secrets même na kat na ndako na bino boza ba secret bato bazaka ba secret baza bato moko bakotaka bakosala ndenge balingi même banganga même ba magicien même banani ata zo pesa yo ana bakamuso ko bombela yo secret zalaka balingami secret za iloko moko oyo esimbi base ya moto poza la forte poza la makasi po na kati na olongi sa makana makamusu foza na secret mais so zala ba secret bakosakana na yo pe mboka na bino pe bakosakana nango même armée oyo ka ke ba arme nucléaire ozo ba arme nucléaire ba code na ba code secret mutaye ba ka président de la république na chef d'état-major baba ba yeba ka secret ba yebi code wana soki ba déclencher bombe nucléaire mutu nyoso ayebi yango te yango mona kana ba mboka wana soki président ba voter na ba mboka lokola ba France ba Angleterre ba nini soki mutu akomi ba kota président oya bimi o président bimi na président zo kota ba kende ko sangana ba kende ke sika moko ba sangani ba yokani ya ye na ye apesi ye code na clé nucléaire ya bombe ka ye na ye pe mususu ko ya donc fo ata oza mwasi na ye ata oza mwana na ye na ndako na yo akoyebisaka yo numéro ya code wana te poza mboka mboka oyo eyebi kobatela secret ezali mboka oyo ezali mboka ebana kosouffrir bozwa par exemple balobi te na kati na Congo poso na téléphone na biso base nango ezalana na Congo te ezalana na pays moko sous pays de l'Est boyi bien donc makambo nyonso bino ba Congolais ba banaloba baza ko espionner bino abandi boyo aki dernièrement bakanga ndeka mo ba change pour abimisa ki secret ya CIA et puis abimisa ki secret ndenge États-Unis espionnaka ba président ya France na ya Allemagne na ne et bibisa ki mantata na espionnage na nini kaka na ba téléphone na ba fil ou zo ko na ba satellite baso ko espionner et bimisa ka mantata parce que so baso ko espionner bino donc bozo bato ba ko sala nini même ba président pour ba sura na ba téléphone ba sura te même oyo ko ba terroriste ba sura na ba téléphone te pour na nini a bomba secret pa ya yali donc boyi bate eloko babengi secret za iloko ko saka na wote mais so mona na nini na kati na yo ndeko ondimili nzambe o mwana nzambe o sambelaka na ba miso ba sambelaka te polo batelaka lolemo batelaka makambo na yo batelaka munoko sombata kadena soko kokanga to kanga bana nzambe to komi na moment oyo na ne oyo bane oyo yalike to komi ko lata na ba masque malgré ba tia ba masque poto kanga na ko lobeleki trop ba tia ba masque ko lobeleki trop bo calmer mais kaka yo sungi kaka ko loba okoka ko rete ko loba te boyoki makomi na kata proverbe 10-19 n'est lui celui qui parle beaucoup ne manque pas de péché mais celui qui retient ses lèvres est un homme prudent oyoki makomi tango lo bagami mpe ko mema na masumu na biloba na katna yo balinga me bana nzambe nde mateya katna minute nyonso eza makambo ya koloba te sikalelo mateya ekolakisa bato yo balobaki basukaki ndenge nini balobaka basukaki ndenge nini na bato yo bazalaki ke komi batela komi bomba ba secret basukaki ndenge nini yango siko mateya ekolakisa bino oyeba basukaki ndenge nini bakendaki ndenge nini ememaki bango wapi basukaki wapi pe yo moko miyeba ndenge yo lobaka un jour ekosukile wapi pe kosuka wapi pe ndenge oloba makamso oloba obomba te ememela yo nini problème ni elukela yo oya ko regretta après pona nini yo moko bari ko regretta il fallait pas mais c'est trop tard pona nini munoko eloko mabe ya bo mona sope mutakufi eloko polaka liboso sa munoko po lingo lobato
malgré balati ba masque malgré tout ça ba masque mais munoko kaka tina kata ba masque zo continue ka ko loba masque on est peut-être épais pour na bo calmer nano bo se calmer nano pour bo lebi petro balinga be bana nzambe kebaka na kati na yo na kati na vi na yo tozwa 2 Samuel chapitre 5 verset 17 à 25 tozwi David tango Saul akufi bayi kozwa David bayi ko introniser a komi roi chef ba pakule mafuta pa koma roi a remplacer Saul ba Philistin ba yokaki yango ba sepelaki te ba bongamaki ba yaki ko attaquer David na Hebron babi David akoyeba David a sentir ba attaque ne bazo ba attaquer ye lokola azalaki mwana na nzambe akendaki ko bondela pa ina nkolo abondeli nzambe asengi nkolo na liawa ba Philistin bazo ko attaquer ngai na zana impossibilité na yebi ndenge ko sala te nzambe na ngoya lobaki ko banga te okubunda na bango kolonga David alonga ki ba Philistin ba kimba ba pakata kimba mais le kola moyina lembakate ba Philistin ba zonga ki les choses pour la deuxième fois yambalo ba ye penza tout pour encercler David pour ba sila na ye David a quelque chose ko consulter nzambe ya ba yebisi ko banga te yambalo na ko sana yo mais ekosala maboye tango omoni bango bazokota soki omoyoki talaka likolo banzete so omoni banzete ezobouge ezoningana seke ngai nde nazotambola ya makolo na ngai nazotambola likolo ya banzete donc ngai nde na ye nabunda na yo donc wana nde ngai donc obanga te tokosala mosala wana ngai na yo elongo mokomona signe na banzete wana ezali nini secret. Mais David jamais a kamataki ayebisaki ba yekoli na ye, ayebisaki ba soldat na ye, jamais ayebisaki pe ba nike ngai na kobunda ba on longa po nta. Non, David a bombaki yango, a gardé calme, tango ba Philistin ba yeba attaquer. David misu na ye zayi kaka na banzete ata na banzete. Pour eyebi ye, pour ça secret na ye. Tango atali le kolo banzete, a omona banzete za kuningana neti mutu azotambola le kolo banzete. Bato bazo mona ka nzete mtezo ningana neti mupepe kaka banzete mtezo ningana. Mais David azalaki déjà informé. Ba mona ka otala likolo, otala ka likolo. Mais bato wana bato bazo otala mais muto so otala nini, aza otala nini. Na bondela nzambe nzambe ko bikisa ye. Mais David ayebaki déjà parce que zaki secret ye na nzambe. Atalaki tanga simba ba Philistin. Parce que nzambe azaki na yelongo. Abomaki asilanaki na bango. Pona nini il a gardé des secrets oyo nzamba yebisaki ye makambo nyonso eza ya kotatola te ya koloba te ya koloba te esengeli na kati na yo kogardaka bamakambo susu oyo eza na kati na bomoi na yo mais ozomona na nini na kati na bato ndeko azosala badémarche na préfecture makambo mokanda nano kutu makambo babongisi te makambo ninde babongisi te promesse apamba ndeko abimi libanda abando piolo la munoko na yiko loba ndenge na elewa ngai nazomona kaka kutu ndenge mwasi wana solola kina ye ndenge lobi mokanda na ngai ndenge zo ba pesinga promesse ya kingunda oui kuna pe ba ibise madame en tout cas dossier na to mona ke to pesa ngunda yo obeleli batu nyoso ngana komi réfugié obeleli olobi ba document makamande nzo lobe ozonga bo document na yo nyoso na kati na préfecture et comme na problème pour bato yo zo lobela wana oyebi bango te to yebani bilongi mais kasi to yebani mitema te bato yo lobeli balaleli dossier na boto dossier comme na problème dossier zaki nango simple et yaki nango facile pour jouer loko yo ngako luka mais tellement olinko loba trop tellement olobaka trop document na yo pe makamba démarche na yo est comme compliqué le mot facile et comme compliqué dossier pour répondre comme compliqué lobby aux les documents ba ko répondre encore sur 3 mois sur 1 mois document commence à 1 an. Si les réponses sont ratées, jour où kendo que réclame bo etabo ba rejeter document na yo pona nini bilobela la carte na yo ndeko azana Congo abeti loterie oyo yali ke loterie ya bata voyage bazo que les États-Unis OK obeti loterie na yo esimbi nzela ya États-Unis mais okamati opanzi sango mokili mobimba
au komi ko loba partout d'ailleurs de toute façon ko ngana ele na ume la terre ko ndena lia ko do na ko lia ko te komi bino bolia na bino ponga karate na zoke lia na ngana ba États-Unis na ko lia ba soso ko na ba lia ka soso mobimba maloba na yo o kama na bilamba no ko to komo kabula ke non bo jo ne pas bon yo zo kabula bilamba bo ne kasi yo ibité na voyager dans les États-Unis yo ibité malobo yo zo loba wana document na yo ekoti mopolo pona nini biloba loba ndenge moko na bato bazo ba voyage pour bazo ba visa akebo ye moko déjà ça loba bon biso na bamboka nete ba poto visa sans dire rien ils ont le bon de la tête mais kuna loko les hommes ba difficulté de bamboka ba Congo ba ne po yera bamboka na bangwa wera ba et comme problème na kindoki na kati bandoki ba koma kokanga na ba visa yo ke ba démarche makamunios tout mais monoko no pesa ko kanga mati kaka biloba yo moko batunu ba yebi kaka bona passeport sina so ke passeport yo zu passeport na visa ko to zuite pas passeport o komi ko da passeport partout kuma utambra partout batu ba yeba ki yo za passeport secret da kat na yo zate banda yo ko tsa batu nyonso boko tsa ba visa batu non ba zu ba visa na bango e komi turo yo bato yo lobela ki wana batadi to nyoko mala ya to lela na ya yena en perte na bilobela oya za ngona a voyager biso to sila awa vome ko tuti kala awa voilà bandeko ndeko akeko beta loterie na ye cherese abeti cherese to dini o abeti loterie ya match pour match subo mbongo balobe ba pese mbongo asa zui nano so zui nakuto zui mbongo ngote me bilobela kaka na butu ndenge lali wana bandoki baye oyiba tike yango oyo ke to zulambo oyo ganelaki luka tike na katandako luka tike nene ya mpuku batindi mpuku ya liango pende mikie ozwa boye mpuku motaliango okumolo même mpuku o meme document ba yipsi non numéro ezo mona na bien te parce que chiffre mo zate moi je peux son bon zate o leli pona nini biloba monoko na yo oyibi ko kanga ngote kaka kat na yo ba pesa yo kaka biloba po yo oloba kapote yo ndemu to soki ndenge nini kanga monoko na yo kanga lo lemo na yo tam mususu o kome sika moko ya matanga kaka yo mutolobaka banda bato ba yaki tina suka malobo yo lobi moi si tam so talo misu mabe aso peso me yo zo mona ngolo kwa baso musu ba peki sarate ya zane na boy biete ya loba na ikude kutu na moi sa to bet la boto moboko aso se prene orke aso ko détruire ndako na ye ozo détruire couple na yo biloba et si kamo yo comme ka yo mtolobaka yo mtoloba olembate oui ben nous sommes assez fatigués comment après est-ce le prendre na lobitro ah toi tete le na lobitro o mi ba raté et c'est le premier ba prendre te le na lobitro te fona lemba o se fatigué raté na kolobo yo zo loba wana makambe bele yo détruire ba mesusu ba bebisa makambe bele kat na bango ba akende ko luka musala ba pesi promesse ya embauche que lobe ya ko signer ba document nyonso pour musala za après ya pandi mokili ma famille mobimba ba yibi ki ye lobe azo ke ne signer contrat pour bana musala lobe ko maboyo madame toza désolé parce que to na statistique na biso nombre eza ba 50 mais si vous 51 eza yo PDG a boy en tout cas désolé prochainement kaka voilà biloba na yo o raté embauche pour na biloba na yo mosusu zali et pas yo salaka baso matsabagra na le coup ba promettre yo ka ke yo to ibite na bandi esika yo za kana poste zate ko sala wana okomata yo opandi mokilo obano sa déjà na ba fête pour yo komata na le coup to matete lobi nango dossier komi mobulu balingami mingi bakufi avant na poto na Europe na États-Unis azo préparé à kende voyage en Afrique kende kaka ko kende data destruction mais mokili mobimba ba yebi ke ye azo kende ninga azo kende wana akosomba ba immeuble akotungisa ba flat azo kende na 5 containers ba na nzambe eza eloko na yo zala na discrétion na makambo susu pe makambo yo zo loba wana
obondelaka mabondeleza te prière na kati eza te sikoyo eloko nini ekobatela yo na bitumba oyo ozokomilukila mpona nini bino moko bozokomilukila bitumba boye mpona nini bozokomilukila bagara oyo okobunda makambo wana yo moko olobi osimbi nzela okei voyager bamituko tiaki baconteneur otiaki ekoma mpona ebima kaka na kati na port ekomi lelo baproblème lelo lobi bamiyibi mpe bayibaka te bakomi koyiba yo biloko na kati ya conteneur bayibi biloko na kati ya conteneur ewumeli o port okoma boye o port baa na grève grève ya nini ya 3 semaines siko 3 semaines mpe na baport na biso kuna bayibaka teke grève baza nango eza mpona bango bakomi kokonte conteneur oyo banda mokolo ekomaka na wana nyonso futa bambongo wana obimisi mpe biloko ole oteka mpe biloko na baprix oyo okendeki nango oke kokuti na babiloko nyonso baprix osombaki ebele bajine ebele osombaki bajine so na 10 euro yo okomaki okokoma mpona okoteka yango na 30 euro lokola osombaki soki 5000 jine oyebi kokoka okende boye bajine yango kutu mutu moko boye sénégalais moko akendeki soki Chine ngwanzo aye nango azoteka yango kaka mene jine yayo na $5 oleli mpona nini bilobela na yo mutegomi yo boyebaka ke eya makambo mosusu eza bino moko bozobebisa na bacommerce na bino conteneur na yo koti na baproblème makambo mosusu ekoti na kaka na bino mosusu ezali nango olobi te me milimo na mbindo baza na miso bamonaka eloko yo ozoprépare ko ozokende voyage si bayebi yango kate na yo kozala kaka teke avo bondela nzambe soki ozoprépare otango ozokende voyage mibongisaka na nyonso zalaka prête na tous les jours po bitumba ekoya okokobunda nango te halleluya yo ngokende na formation bazozwa bato na baformation bazwa bato na baformation kaka formation wana opanzi sango na bato nyonso to okoma na kati na formation mayele ebandi kubunga yo ozokende kosala baexamen mwana classe me mokili mobimba yebiki yo ozokende kosala baexamen bato nyonso bayebiki yo ozokende kosala baexamen okoma boye osala baexamen okomi na basérieux problème na kati na baexamen na yo ozoyeba te ozosan sorti te mémoire ekomi yo plein oh là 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 osali likelemba na yo yo me monte ya mbongo na yo bandi kodeya koloba pa bato nga na nina lia likelemba ndongo oyo tokota totyaka 10 000 toza mitu 10 donc nazolia 100 000 wana deya osopesi baprojet na bato bayebi okomi kotuna bato nayebi te bo nina lia likelemba ya 100 000 nazoyeba te d'après yo conseil nokopesana nasomba lopango to mpona kosala projet nango bato nyonso fo bayebake okomi konyokola mitema bato oyo bato bazwaka te me bato oyo okende kokwea moto mo molimo na mbindo mbongo likelemba eboteli yo baproblème bamiso bakotela bango na ndako bana na nzambe elikela motu te totala oyo euti koleka na banzi na ba 2019 to ba 2020 oyo elekaki na Angola un frère soki batekaki lupango na ye na mwasi na ye bake na mbongo pa pasteur ya offrande ya dîme bapesi pasteur mbongo ya dîme pasteur amoni dîme ebele bango mpe balobi ke toteki lupango na biso toteki ndako na biso donc mbongo etikali tokotyango na banke jour tel bazongi bapesi secret pa ya pasteur koyaki bapasteur orke bapasteur bafaux pasteur mais après badala na butu babrigand bakoteli bango binemi bakoteli bango babrigand babandi bakoteli bango or que pasteur ndenge ayoki wana malgré aju dîme na ye mais motema nde ezalaki na mbongo wana lokwa mbongo eza na kati na ndako ayebisi bato bakende kotake boyoki makambo ngo elekaki na Angola boyebi secret ekobima ke pasteur moto asali makambo wana nyonso tu ye moto ateki yango na kati na yo oyebaka kobombaka makambo ata na monoko te me na comportement na makambo nyonso eza makambo koloba te balinga mibala na nzambe tozwa 1 Samuel chapitre 10 verset 1 à 16 balingami tozwi Saul papa na ye azalaki éleveur aza mpe na babiloko ebele azalaki mwa bambongo bapossibilité aki na bachivo babiloko ndenge na nini papa na ye abongisaki bachivo siko
yebisi na mosali moko boluka ba chevaux wana boya nango. Est-ce que vous avez matin madame? Saoul bakeba luki ba poussani ba mon ba chevaux ngote. Saoul alobi non to komi musika ndenge to luka ngana moni to zonga. To yebisa papa ke ba chevaux oyo tinda biso to monite to zonga na biso to pesaka sango ke to monite. Mais mosali oyo bazaki na yewana batindaki na ye bakenda ye. Alobi te. Surtout zongi nengone sa malamu te mais na yebi prophète moko boye. Azaka na mboka moko wao komone Samuel. Toke na kat na mboka wana mosakoli wana. Akoko sakoli la biso ayebisa biso ba chevaux oyo eza wapi. Alléluia. Ok, c'est qui mabongisi na kolo. Bakei. Nenge prophète Samuel avandaki epai na ye azobondela nzambe na nguyaki tisaki lo lakakat na yebisi Samuel. Eza na ba mibale bazako ya. Na bakat na bato mibale moko komone Saul. Ye wana soko muni ye. Pambola ye. Pakola ye mafuta. Ye nenta kokoma roi na Israël. Alléluia. Ezaki makamba manini ya koluka ba chevaux. Mais tango ibazo kende kuna orke déjà nzambe sa inspiraki déjà Samuel bango ba yebite. Ba komi ba kutana mwana mwasi makana kotoka mai. Ba tuni tozoluka musakoli. Babi ate azala kuna melelo nde atumbaka mbeka na yeso boke mbango te akoti déjà makokota mabondo liboke ndoboke na kokuta ne mbango. Nde akoko yamba bino. Bakendaki mbango. Samuel amoni bango bazako yabi bale nzambe na ngoya yibiseki ye wana. Tango ba ye mbala moko Samuel abengi Saul na kombo na Saul akamwe. Ayebisi ye déjà na yebe lo bozo luka. Bozo luka ba chevaux. Ha yo kabasa koli. Abi oui tozo luka ba chevaux pour abi bobanga na minote. Ba chevaux so monani. Bope manana bolala po ngana kokota na tumana mbeka bongo lobinde to kotala makambwana. Bakotaki ba se reposer moi muke. Et comme na moment moko balia Saul azomona kaka ke bazo lengela ye na Samuel. Bazo chele sika moko ne bato bakonji bavandi orga zoko mi yebate orga secret yebe kaka Samuel azana secret pe Samuel a bombi secret pa bombi alobe lo kote Saul azo yebata azomona kaka ba différence moko nde bazo zula ye bazo orke muto azo zula ayeba ki déjà oyo azamu konja kozala roi balingami tango ekomisiko na moment oyo tongo tani siko posto la banbi azui ni na ye mafuta korna na mafuta libi tokende ayebisa ki arade oyo bayaki na samoni yo lekani boso biso yo lando na sima yo kende de boso ko tala biso te kende pourquoi ayebisa ki te sala awa otala ndenge na kopambola mwana oyo na kokomisa roi non parce que ça likambo ya Sauli ça likambo ya camarade na ite malgré bazaki yaki nzela moko muna likambo na ye balinga mi bana nzambe tango ake mbala moko yeli liboso azotala na sima te mbala moko Saul fukama Samuel apelelaki nkolo abele maloba ya kibokonzi na maloba kiborwa atie mafuta apambola yebisiki okomi roi nzambe nde mutu atindi kati na yo lobi na ngoya tongo pe ba cheveux ba monani aye bozonga voilà abombi secret pe Saul ndenge bazoge ayebisi pe camarade na yeti makambo ndenge leki ba geste leki yo ka secret abombi likambo na papa likambo ya kiwa kibokonzi baloba ngoka bilobela non abombi na ye tango bazonga ki sikoyo noko na ye noko ya Saul ndenge boyoki na katna matin noko ya Saul akutani na ye me yo me ba chevaux papa bete to kende ko luka ba chevaux ya papa me yo bo luka bi to kende ko luka ba chevaux ya papa me to mona kite to kende tipo mosakoli mona ndre ba chevaux monani ayibiso to zonga ba chevaux e monani noko atuni mutu nani ah bo kende pa mosakoli Samuel abi oui bon mosakoli alobaki nini Saul a bombi alobi nota eloko te Saul a bombi habite et ka makamba chevaux et makamba sute so ka ba chevaux abi ka ba chevaux a bombeli même noko na ye ka ibiso ke atake nga mafuta na koma roi na diriger parce que noko pe ana motema na ye to yebite na mokili oyo voilà a garder makamba na ye ti ya koma mokoli pourquoi apesa bilobela te soke za bino soke za yo
nde apakolaki nga mafuta pourquoi ezoloba mbo eya mingi bato mingi oyaki na kati na église okutani na mosakoli okutani na prophète mais moninga na yo to ndeko na yo ta kamara alinga yeba kaka seigneur ayebisaki yo ni mpo yaa na yo ebongo kasi ndenge kene pa prophète ayebisaki yo nini est ce que makambo wana etali ye yo mpe na kati na yo oza na makambo so eza secret na kati na yo oyo prophétie elobi kati na yo bombakako ale obandi kopulula nyonso bozo komilukila bitumba bino moko bozo komilukila baguerre bino moko bakabako écoute prophète alobaki boye ndenge nazali kote kala te na kobota mwana boye na kosala boye bombaka lolemo ambo alobaki nde wana merci kasi nayoki bitumba bandi kaka moto yo olobelaki bitumba bandi avant de ngai tokotala voilà mingi bamilukili bango bitumba ozo chéri to mobali aliso dinga bana yo mais yo moko ndeko mwasi obando yaya to leki nde nazali garçon moko alinga ana mbongo ana mituka boye kutu tututu donc kutu alobi kutu il faut mona ba parents vite fait pas ya kobalanga oyoka asaka wapi o yebisanga nana yo lobi makambo so moto yo lobi motema na epele moto e pasuki yabe ngai kaka boy ngai kutu ba chéri te ye kaka boy bala baka la chéri aujourd'hui nazo pe mutambo bitumba zuta makambo o milukili bitumba yo moko pour ni lolemo monoko na yo makambo nyoso so makambo ko lobate makambo nyoso ezra ba secret oyo ba lobaka na ba ko lobate et puis soki o lingo loba secret oye baka nani ko loba na secret nani ko loba na carte de secret oui na lobi teke mulemo na nsambe lobi teke ba secret ne sto ko loba te mais oye baka ba secret na zo loba olobaka na nani pe muto zo loba est-ce que garda ba secret to garda ba secret muto zo loba est-ce que ko bomba makambo zo loba to ko détruire yo c'est ça et pas indi na zalili ya voilà parce que mingi ba mi bebisi na kat na bango yo botaka te papa zo luka mabota pa nzambe na ngo ya pesio mabota ma okomina mukumba moko te sana ko tsuba 3 mois suba 4 mois de obandi ko puyolola ko benga batu na bamboka ko benga batu na ba États-Unis obenga batu suku wapi ko lobaka ka mukumba na komina zeme po zeme mutazo le bisa omonika na zeme tango benga na téléphone bisko téléphone zeme gala quoi na makambo ya ba téléphone na yo okomi ko lobaka omonika tango benga na ki fatigue pour na komina zeme parce que pour na zeme on est zo le bisanga pour mondela kende bo mone mobali na ngai azo ya avant pour na zeme lobi na ngofi zeme komi na ba complication zeme bungi ba miso ba zeme limwa yo muto bomi mwana wana munoko na yo muto bomi mwana wana mingi ba bomi bana na bango moko pona nini ozoli mokumba okebo na échographie batali bo balbi madame en tout cas ozana lipamboli tozo mona 3 bana na kati na bum okobota 3 jumelles ya basi 3 jumelles obomba ta kobomba oye yo moko kaka mwete nena liawa nazobongisa leyete omone leyete ya 3 bana ya nini ya 3 bana obota 3 bana kasi yo ebite échographie c'est la chaque news oh la échographie c'est la chaque news nena lia bato nyonso bayebi na Angola bayebi na makela bayebi na mbanza Congo bayebi kuna na bandundu ba na kataka kombe kuna pe na kataka kombe kuna kataka kombe bayebi donc mais là finalement bayebi ka non alinga bota 3 bana ba misusu alinga bota ba mapasa okoya boye oche bana na difficulté jour ko bota e komi problème bana ba meli mai ou soit comme ça moko comme tabimi mi balé baza ba mort ne ba kufi pona ni yonde moto bimemo pona ni lolemo na yo. Parce que tant que vous avez déjà panza sangwana, mais ça peut marquer na ba prière. Ça peut marquer parce que bitumbo bino bozo komi lukila parce que mingi ba bisu bazo yebate bazo kataka ke ngai mitumba yo moko mto luki bitumba na yo. Parce que makambo zo luka oza capable te obunda na milimo oya na bato yo bengi wana. Oza yo moko pi obunda la mokem ko lali. Ope obunda so bandika prière obandika ko baye de oza makasi na ba prière te. Mais makasi na ko na ba loba. Non. Bon, tala mingi oyo bazulu baka bazulu luka be nemi partout ezali kambo na yo. Maloba na yo biloba loba na yo.
ozangaki maîtrise, ozangaki discrétion. Yango nemte je trouble makambo na kati na yo. Secret ya makambo ya ndako na bino, ya ndako ya foyer. Ya foyer za ya bino. Mais makambo discussion na makambo discussion, moindre discussion na kati na mokili mobimba ba yebi oyo bino discuter. Est-ce que ba foyer wana mususu, ba famille wana mususu, ba benga bino tamba discuter. Boye ba makambo na bango. Non. Pourquoi kaka oya bino ya ndako na bino fo bato ba yeba ka makambo ya ndako na bino nyos tout. Mais oya bino moko, oya bino moko boko ka kobomba te, mais ya bato mususu. Pourquoi kaka ya bino moko ka epanzanaka? C'est clair, nous sommes bannis. Mais bateau mususu na est-ce que si ba benga ba yebisa yo? Yo pe ba si ba yeba yo pour le baratro. Ba saka monde ka eh bon siko kimi koti yo moko bandi ko polola. Ozo panza mobali na yo banda na seti likolo. Mais boka mona pété. Boza pesika moko. O mona. Ndenge moko mobali azo panza mwasi na ye banda na seti likolo. Mais ba randa ko moko pe ba boyante. Tozo monango. Tozo monango. Ozo finga maladi ozo na kati ya mobali na yo. To mobali azo finga, azo tonga, azo loba, azo panza sango. Ba défaut eza na nzoto mwasi na ye. Bato ba to ya libada ba yibi yango. Tozo monango. Surtout na kati na mboka poto. Kaka koyo kaka non, parce que omoni kaka ngale chéri nanga akoma impuissant. Si, je vous le dis, Jésus-Wana. Bato ba yebi pi mobali ona kola ta costume, akola ta veste, a tambola. Bato tout bazota oh nenga zaona akoma impuissant parce que moi je n'aime pas le bac yango. Beau frère na biso akoma impuissant. Ba petite sœur na to ba grande sœur no ba yima makambo ndenge nini. Soki yo te mto bimisa ki yango. Parce que o bazana na mobali na kata ndako za yo. Ba mo ba yebi yango ndenge nini. Oh non, parce que ozo discuter na mama na yo, to ozo discuter na ndeko na pona problème na kata foyer na yo na couple na yo, na mobali na yo. Mais zana na maîtrise, zana makambo baloba te. Oh non mama, bino bazo ba ni wana, po mobali yango, bazo ba ni wana, po mobali yango, boyibi te ke ngana nyoko maka, mobali akoma impuissant. Nde sali skoni. Ah moi pourquoi le bakité, il fallait le babilo ndenge wana. Pourquoi le mais vous êtes capable na mwasi na mbali, vous trouver solution pas sans maladie. Et ça maladie. Mobali ya salaka musala makasi. Misala wa salaka misala makasi mbongo mutalia ya yo. Mutalia ta yo. Mais sikoyo e salié causer malade. Sikoyo komi ko panza yi mokili mobimba boy. Pourquoi? Pourquoi? Mobali pe ya yo pe o kabona bokaboni te. Mokomi se pamba na miso bato. Na ebi ndeko moko. Moi si na ya panzi ça partout. Qui est impuissant. Donc, mon père, tout va yebi. Frère Assili Valère. Impuissant, abotara shooter, abotara. Kaka les mêmes frères. Bakabona, moi, c'est pas mon nom, mes collègues, frère aboti. Bato bakoti du tout, mais non. Batapel moi, na bakokaniko. Parce que ça donne pe bakokani. Na moi, c'est mon sous. Pas aboti le sous. Or, le problème, c'est quoi, c'est qu'il y a bobalité. Le problème, c'est qu'il y a moi, ça, c'est qu'il y a mari de nuit. Il y a même qui rendre Mobali impuissant. Voilà les problèmes. Moi, c'est pas yake. Mobali yake ko bimana yesu za comme impuissant. Malade or que ça y a yo maman. Ozo Mobali kaka pas problème. Mobali ba problème pas. Or Mobali ya yo. Pourquoi c'est ko impuissant sur utaki yo maman tambola kama be. O froda kana libanda. Muto bimaka na libanda copain na yo akala. Akotsa yo ba mari de nous na kat na nzoto. Si quoi on menia on a quatre nandapu mais moto zo que tonga mobali or que y a des problèmes là ici si le problème non on a mais bali nyoso zo ko bima bon ba comme na maladie wana voilà et donc nyoso et sengolo ibana okokoloba ndeko mbaye okomi koloba ba défaut gynécologique tant sur moi sina yo na mokili ba ba yebi pelo binango ozumwa so bozo côté na fête ba otala ba pe ba yebi ba to chong tala kanga ta muno kote ena makambo susu atako to kote poto kabwana ye atabo kabwana mutu o panza yi pourquoi le koto kabwana bébé baba no panza ba secret ya mutu ndengo batare zakabo non il y a des choses à dire il y a pas des choses à dire aussi ndebo yobi
toute chose ou tout secret n'est pas bon à dire. Ferme ta langue, s'il vous plaît. Attention à la langue. Kangaka monoko makamni chose makabako lobate. Ba secret mingi ya bandaku. Ndenge bolia kana ndenge bozangeli. Ezali kamuna bino. Bango si babenga bino pona ba yebisa bino oya bango. Non. Mais comment kaka ya bino moindre ka faut pas pour mokili mobimba yebi ba grande sœur ba yebi ba petite sœur ba yebi ba grand frère ba yebi ba noko ba yebi pona nini moi sina yo asaraki boy. Yo mutu frère. Yo moko mutu baby sick. Moi sina yo. Parce que les kamoke oyebisi na famille na yo. Les kamoke oyebisi de famille na yo. Les kamoke munoko na yo. Asiko ba ndeko na yo tellement olobi pesi bango kanda tellement ba yoki ba yini moi sina yo. Yo mto yini sisi bango moi si. Parce que tant yo lobako ba même ni non ndeko besoin de koma ale ba kote kanda ndeko moi ça comme un problème. A lobi siko kuma bandeko nanga balinga moi sina ngata mais balinga moi sina à cause de toi. Ta langue, munoko, lolemo na yo. Yango nde, oyo balingi la kate. Ndenge moko na ndeko mwasi. Muke oke koyebisa mama na yo. Muke koyebisa papa na yo. Muke oyebisa bandeko na yo. Yo kasi bakolinga so mobali na yo. Makambo so makambo koloba ya yo koloba te. À garder entre vous-même ou soit ya kokuta na bateau yo malamu. Bazanga raté. Bazanga rare mais bazanga raté. On se confie, ou bien, bah, serviteur dit, monsieur Bakuma Souleni, on se confie pour nous traiter situation, la solution. Pour nous, pas d'andak boy. Bah, monsieur Bapandi, banana bango moko. Moi, n'a pas préparé les balles, les balles azur, copé moko, maman bilobela. Tout tata bilobela, n'est-ce pas? Ah, moi, n'a pas moi, ministre, moi, n'a pas la PDG, moi, n'a pas tanga, on n'a pas tanga, on a, moi, mundele moko, magasin, moi na débat côté mon boulot moi na comme na ba problème débat la moi na comme problème mon ba na comme ko yinaye moi na sans problème likolo na yo papa na maman kanga ka mon côté hein ye ba kapé makelo ba koloba o tie moi na mobulu moi na comme na ba problème so ba ta ke débat na boye comme boulou mo ba yango comme ko yinaye bateau yo lo ba yoge makama ba be ba ni ba bonga bateau ba côté de banganda Bamsou ba koti bamsou ba la kate ni kolo kaka ko invoquer ma be ya mwana yo pe ma bonde lité yo pe donc simba ka yo zate bozo komilo ki la bitumba bino moko ba komba bino moko bozo bengisa ba komba kombe yaka pour ni lolemo monoko ara ngara yebi ndeko moko mwana ye joueur abanimba ki signé contrat pour accorder une grande équipe division 1 Baby mbongo ko ta ba joueur mbongo santé tata bilopé là alo bakoto moi nanga soka ko signer contrat ba ko mabojo ba signer contrat moi na contrat ko mobulu moi na ko mobulu moi na contrat ko mobulu pour ni tata bilobela mama bilobela ba mona ke ba ngba bonga ba ngba mona ke ba monela ba na mokili ba ko muzo ba projet de ba soma mitu ba yipi bien aimé mingi ba kufa yozo kenaki na mboka Congo si ba yebi deja biloko zo yana ke danger ba petit na yoso ba yeba petit na ba ko ganga quartier mo ba via so mo côté vina biso so ya ser na biso mbongwa danger ko ya ko ta sumba boy lobi na ngo kota bobola na butu boy ba brigance ba cercle ndako na bino ba yeba bomina ser ba zo ba mbongo pour la nene bilopela na yo e bomisi yo pour la nene o lobaki bien aimé Foza akana mabomba mi na secret. Même moi si na yo era makamo susu. Okokoloba na mususu pe kokoloba te. Pour dire il y a certaines choses on ne dit pas. Ça reste à toi-même. Secret ya yo moko ezali ya yo moko yali. Na oyo kokoloba na bato yali na okokoloba na moto. Mususu ezali kaka yo moko ofo kufa nango. Mais yo kokakate mingi mbamsu bakoma koloba ngana kokate suna yo kali ka motemo moto na lobaka moto na lobaka lelo bima na kata na likambo nzamba sunga yo lelo bima awo yo motemo moto soka juga likam akumuna ka soka mona likam même na ba inera ma ngani de tongo etana ka siko po ya banda ko panza abanda ko loba po ba pesa munoko ko loba wow bien aimé zaki na ndeko papa asaka ba trafic na voyage soka ya tanga mbongo bana bazo mona ba kamniso bazo mona tout mais ceux qui a que voyage ma comme na côté moko boy ba brigand ba bimela kaye 3 personnes
kaka ba yeba ba beti papa ba botu lembo ah tellement les 4 yep a beti le solo nanda ko yebisi bana ke menga na zo comprendre tête la maka papa kenda ah mukolo mususu ba ke zo ba soldat ba bi non ka piasa on pika ka ka so échange akate o bien awa lobi kuna lobi to obiki papa zo ba soldat ba soldat ba zayi ko bata ka quelque part ka wana bakota boya kata papa koma kana mbongo siko ya ebele ba bimeli ba soda ba bimba wana bakanga ba miyibi boyibi suka kanga nani ba miyibi ngala ta bakagol ba fungula ba longola kagol bo mwana na ye moko propre sikoyo makamongo sa mawabi na ba Kongo ti na bandundu mais papa vana na kisasa donc nga zo préparer ça ba kenda pe voyage ba kat la papa nzela mwana ne moko propre atalebi mwana donc yon to sala makambo news to orke oya beta ka papa tango babut la mbongo babut la papa mbongo ba beta ka ye vrai ko beta muta beta ka ye mwana ne moko papa ko sa tchedi ka oya beta ka papa ni ko lega ko papa wana ko lega donc mwana ne moko propre obiki makambo koma kana kati na famille c'est un frère de quartier makambo koma na kati na famille ndeko na ba nakele ma akoma ba pota na makati na makolo na ba kamera deux bazasu ba meli diamba na ba meli diamba na ba bia ayebisi ba ninga na yo azobisa ba ninga na yo vie ninga za na lar do vie to kinde ba ninga na yo waro ke nam ta zo lu mema ba moi ye mo ko papa propre donc na kati na vie parce que papa za utanga mbongo bana nyos bazo mona na makambo bazo mona ka bana na yemoko yango obozo ke toute chose ou tout secret n'est pas bon à dire. Pekola ki saba makamunu nous tout parce que oyebité. Balinga meba dans un Exode chapitre 4 verset 1 à 18. Tous Moïse. Moïse tango asalaki dégâts na katna l'Égypte, tango bomaki égyptien, akimaki, pharaon ba ko lukisa ye, po asaki mwana moboko ni mele ko na bomaki akimaki. Tango akimaki kokima akendaki na zamba pe na kat na zamba oyo akendaki okuta na bana basi oyo bakendaki kotoka mai nde bana basi bakendaki kotoka mai bana basi wana bamenasaki bango to bamenasaki bango Moïse akotelaki bango ninga defendaki akotelaki bango bana basi wana bamemaki sango pa papa na bango balobiki tokendaki kotoka mai ndeko moko mobali moto asauve biso mpe bazali balingaki komenase biso babeta biso tata wana atunaki abi ndeko mobali yango nani abeboyebisa yaya ndezaki Moïse ndeko mobali papa wana komoni nani Jetro bana Jetro pe Moïse akomeki kovanda pa ya Jetro aproposaki Moïse akamata abana mwana na ye nde Sefora donc akomaki lokola bokilo sikuyo na likambo wana bana nzambe mais tango Moïse abimaka na kati na ngomba amonaki ngomba Tazo fala pa Jetro akendeki na kati na ngomba azomona moto ezokopela na kati na ngomba apusani moto ezosila te apusani ayoka ke voix ebengaki ye Moïse andimaki ya bilongola ba sapate na yo ngai nzambe mona na bengisa yo tango Moïse akendaki amonaki nkolo ayebisaki ye pote andimaki nkolo ayebisaki ye putu ndimanga kamata nzete na yo wana bwaka yango na se nzete wana bwakaki oyo atambola nango kani na ye ebongwanaki ekomaki nyoka pe azwaki ayebisi simba yango nzete zongi lokola nzete alakisaki ye pe esika moko alobiki sala maboko na ye boye maboko ekomaki lokola lepre pe lepre elongwaki na kati na ye amonaki puissance ya nzambe na kati na ye esalamaki mpe nkolo apesaki mibeko abengi ngonga ekoki okende kobimisa ibota Israel na kati na bowumbu mikumba wana basololaki na nzambe ye na nzambe Moïse ntango azongi sikoyo na ndako jamais abetelaki Jetro le solo wana abombi makambo na ya molimo akenda komona ba situation na molimo abombaki abetelaki kutu te abetaki le solo te a garder makambo na molimo ngonge koki alobi Jetro nazo zonga na kelitala ba famille nanga ona tikaka na kati na Egypte bona yeba na kati na capitale kuna na yeba soki ndenge Jetro ayebisaki ye alobaki na ye kende na kimia malobaki teke nzambe atalesaki ngai nzambe amonisi ngai namoni moto nzambe alobi na ngai yango nazokende kojoa abombaki makambo molimo mabombi balingami ya bana na nzambe makambo nyonso molimo balobaka ti lelo yo tokota dans spiritualité mingi baza détruit moindre ndoto loti
mokili mobimba bayebi ndoto yo lotaki ba ndoto mosusu ezali ba secret na yo eza mabomba mi na yo nzamba yo pesa katna mais tellement o mosusu oso yebi na yo explication molinga bato ba expliquer or ozo komiteka bana nzambe soki totali na kati na makomi ya Apocalypse chapitre 2 verset 17 nzambe na nguya lobi nini nakopesa kombo nakokamata kombo na nakokoma na kati na libanga kombo wana mutu moko ayebi yango te kaka ngai nzambe na yo. Alléluia. Balinga mi bana nzambe soko sambelaka solo soko za molinga mi ya solo ndebo yokite religion oya malamu ezali oya mutu abomba maloba na monoko mutu alobaka religion na ye ezali vaine ezana tina te moto nyonso asambelaka azana ba secret na bandeli moto nyonso oya asambelaka azana secret oyo nzamba pesa ye ezaka ye na nzambe mutu akoyeba ngo te soko zana secret eza passe ezala prophète apôtre docteur évangéliste moto nyonso tu oyo apena mepesa na kati na nzambe ana makambo nzambe ayebisa ye secret et puis ezana bato mosusu bana ba kombo bomonaka ya tambola nango wana yango te oboyoka wana kombo André ana kombo moko nzambe na ye bato bayebi yango ndenge boyoki na kata kayo wana bi na kopesa yo kombo wana bato bayebi yango te ndenge boyoki ezaki Abraham eko koma Abraham ezaki Sarai eko koma Sara mais wana bimisaki pona kolakisa ke yana ba kombo mosusu na makambo mosusu za caché et nzambe mutu yebi yango. Balinga me bana nzambe soko ye na Apocalypse 10 verset 1 à 4 ezolo bate ba tonnerre za kolela likolo ba tonnerre za kolela likolo ba tonnerre j'ai vu des tonnerres oyo apôtre Jean azomona ba tonnerre ezolo ba kati na ba tonnerre wana ezobimisa maloba ezolo maloba malinga koma ayoki voye bi scellé eza scellé kokomate donc ça va secret siko ba tonnerre wana ayoki maloba mais maloba wana Jean lobangote eza secret tika la secret na Jean so tel na kata Apocalypse ou la Apocalypse eza ka yoka makamoko boya moni et lui scellé n'écrit pas donc kokomate eza mabomba mi mosusu okoki koyeba ngote yo mo so yibangote mais yo kaka mto yebi nzamba yebi suka na yebi seka yo na yebi seka yo ko do bana batute mais loke bomi basali na nzambe e bomi pe bandimi nini biloba loba moindre vision atatole moindre de kambo alobi non ndenge na ya wa nzamba tali singa ti oleki na ba réseaux sociaux oleki na ba réseaux sociaux comme koloba ndenge nzamba tali singa ndenge nzamba moni singa na matake na ngomba na makamuso sa ya yo ba vision mosusu okendeli so vision okendeli so na lola bino ba message okende na lola eza ya yo na nzambe ezali ba secret ya yo na nzambe mo ye na ba réseaux sociaux panji tout olobi nyonso lobi nango okokoma ngongulu boza na langage toujours ya koloba kaka soki nzambe apamboli lukuta soki nzambe apamboli oyeba pe eloko wana ndinga kobatela ngo so biko ya kobatela ngo te mo détruire yango yango monike bakamu susu nzambe a peni nzambe a inspiré nzambe a lobi occupé pas musako la lobi na yo occupé na église ba yibisio mais makambo ngo salamité okomo mona neti musako wana moto pamba neti lobi makambo mais mutabomi yango za yo moko pona nini kozanga koyeba langage na yo na comportement na yo oyebite on peut garder ma sécurité au comme que loba est-ce que je dans ma casse sur battre parce que les kaboya nzambe soye yo mo pour za ma casse sur battre lango te nzamba pesi muta kolongo lango azate ambo muta kolongo azate oyiba kate makambo nzambe soye yebela kata mutu na koma na bitumba ya minene na diable kubundi sa yo pote ako separater na likakata na likabo na yoza yambi c'est ça que vous ne comprenez pas ozuka likambo wana papa monoko komi koloba loba pa na kati na bato ndenge na yali awa nzanga atasanga kola bato amoni singa ye na kota na ba age na telemi boy akomi singa boy nzamba yango mono bato mosusu kaka alotika ndoto kaka ba azote mbara moko akomi prophète pona nini kisongi na telema de bakatro lokana alotika ndoto ali yemoko nzamba tali singa na komi prophète okomi prophète mais makambo so ezali établit to koloba ke ezana no likambo nano proposition nous avons préparé le malembe à kokomisa yo nano comité frère sœur nano comité ezali likambo nous avons préparé ezako ya eza mususu zo ya dans 2 ans dans 3 ans
Mais soko yebi komi batela te oyibo batela onto ozanga ngo ko nzambe foti pona nini yo mokolo lemo maîtrise zakat na yote bi panza sango o moindre ndoto bandoto nyos to komo lota komo moto yo zo ko sakola ndoto ozolinga alimbo ndoto ndoki tango yo pesi de ayibi boyiba ka te bato mususu akoyela yo na bandoto abi na loki to komi na zeme est-ce que yo komi yo za zeme te yo pe lokola bilobele sala yo pa yo mboke kutne o mi panzi ayaki ko consulter po yeba lokola ayibi ke yo lo baka trop o mi panzi bako sonde yo na koloba loba na yo o mi panzi azu résultat a o komi na ba problème o komi na ba difficulté faut savoir ya ko garder ko sala la discrétion ya komi bomba posa na casse o sala forte na kat na vie sinon te au commis détruire. Alors, man caché. Apocalypse, chapitre 2, verset 17. La manne cachée. Pourquoi le manne caché? Parce que le connu et le bamanami soit battu, la personne a battu tout. Ils ont ma camoufle, Dieu a des secrets. Nous avons des secrets dans ma camoufle, le bamanami a tout. Tam sur le bagan na katnayo. Ako le bamanami a katnayo. Et puis, il y a un mot, il y a un ba vision kimi bango ba sakolo musu bazo yibate pour nini biloba bandoto biloba bitato la tato nzamba tanga moni ke mutu ko loba akobomba secret abate abombi abana l'action sur bandoto te ba vision kimi pour nini oyebi ko batela ndoto abate atango lote ndoto mususu pourquoi ba ke o zelanano ko tato la nante zelana troisième fois yo kuto nani kuto tato o vérifier yango déjà au panja o disena ko loba kat na yo toujours Nachige, chapitre 16, verset 1 à 21. Samson azako beta ba Philistin na nenga mokete force nzamba che eza incroyable. Azana force moko nana ko simbaye. Nana ko donc makasi ya mwana mobali est incroyable. Mais eza nini? Akiko linga mwasi ndomba. Delila. Ba Philistin ba yo comprendre que Samson a yeko linga mwana na bango ba comprendre bien ça tombe bien le kola beta ka biso ça pas makasi biso siko to yibindi to ça ba ke ko utiliser Delila ba bi to ko peso mbongo tunga ye ayebisa yo makasi na ye o ya bondela ka bitumba ona utaka wapi voilà bana na nzambe makambo nyoso za makambo ko lobate kanga ka monoko Delila ye abandi ko lengola ye lokola chérie bon makasi nous zakaba Samson bombi abe utaka makasi nange utaka subo kainga basinga bolunguli basinga bokainga basinga ne makasi sila baye bakangi basinga Delila ke ko yebisa babi boya na kangi basinga baya boye Samson chabo babi bende koya bakokaite Samson zoko comprendre te zoba que moi si mutu azo trahir moi ça y a bien ozano mbali mabe soko linganga te na yebisa ki yo okoshi nungai deuxièmement akoshi lisusu ba ye bakokaite troisièmement ndenge mususu Delila bi te en tout cas na baye o trois fois okoshi ngai ndongo linganga te wana ngai te ninte te soko linganga te zoba manque de distraction le lemo na bouche monoko ami panzi oh non makasi na ngai utaka na suki na ngai ami teki e utaka na suki na ngai soki suki na ngai longwe manga makasi sili moi salbi yambalo ko yibisa bi yambalo na moni sina kokiye ache na lokolo ala les chaînes colo ni les agramons ba azo caresser azo ça ba câlin ni de câlin ti azo na suki yazo mo na suki ni yepa na câlin on ala les moi ça je suki a parler na gilette akati gilette tango ba Philistin ba ye Samson la mo ba makasi abobla makasi za te asala ba makasi za te ba mbrenge bakangi pas bakangaki ba memi na prison ba tobodi misu miso fipona nini na biloba na lolemo na monoko ayebi ko bomba secrétaire ami bomi ye moko balinga me bana nzambe
na kati na l'église bino moko bomi bino moko basali na nzambe bilobela prophète bilobela ko bomba secrétaire basali na nzambe botosangani basali na nzambe bozana kaya mondimi moko boye tala mondimi o tozana kana yetu bondela pona tina ne malade neza boye ezali tosangani tosangani mais bolobi boyoka malade ya mondimi wana mokili mobimba bayebi yango pona nini mosali moko na kati na akebetela mwasi na lisolo mwasi na apanzi makambo nyonso tu siko ezobima lokola basali na nzambe basongisongi or ke eya na moko wana mutu apesaki biloko ezoleka na kati na beglise yango wana ezodétruire na bato na babiso oyo ta mosusu ozolinga okonfie mutu moko boye ta mosusu na ka okonfie mutu na ka ozobanga parce que ndenge peut-être nga na bombelaka ndenge ya kobombela te mpona nini manque à distraction même na basociété nyonso tu ezala na basecret eplace oke secret ya société ezali pourquoi babenga secrétariat secrétaire secret yenda yeba makambo nyonso tu ndenge société ozotambola makambo nene na ndenge kati na ebina moko mais na kati na église basecret eza te makambo nyonso eza te vous vous dévoilez vous-même na kati na l'église bozobomana mpona nini kotrahire baninga kofunda baninga makambo nene na ndenge mpona nini manque ya secret yango na kati na yo eya na makambo nyonso ozo makambo oloba te ya makambo kobombaka mais kebaka mpe lisusu eya na makambo mosusu esengeli olobaka olakisa moto moko boye ata mwasi ata nani osolola oui il y a certaines choses ne pas dire mais certaines choses ne balabaka yo makambo nyonso kaka kobomba yo makambo oui tikana bomba parce que mokili oza na confiance te mais il y avait un frère azalaki na mbongo ebele na période wana ezalaka ba 15 000 zaïre mbongo nde balalaka na mbeto atie na se ya mbeto na ye na matela tobola matela na se akotisa mbongo ayebisa mwasi te ayebisa mwana te abomba secret eye kotombe malade akufi na ba période wana soko okufi na Congo mbetu na yo baleli mazabimisa ba mbetu libanda bakata fakta ezalite na mbetu na matela bakende koboka ngo na terrasse parce que comme lokola suye comme lokola empire faut basomba batela mosusu na mbetu mosusu bakotsa na ndako bakamati matela wana na mbetu na terrasse wo or que 15 000 ezana kati alléluia makambo oyo eza matata papa bakundi basisi sikoyo na bapériode wana ezalaki soki moto akufi jamais omona kaka ye bakamata bakende mbala moko soki moto akufi famille ezonga mbala moko te bazovanda ntango un mois kokonsole mama oyo akufili mobali to mobali oyo akufili mwasi sikoyo ndenge balali wana mama moko aolota ndoto yango azolota tata oyo akufi azolota ndoto yango balobaka les morts ne sont pas morts kebokei na matela wana atiaka mbongo deuxième jour deuxième jour les mêmes ndoto troisième jour alors monsieur batayebisa bi non nga naza na comprendre te ndoto mona azolota matela ndeko ya kufi oyo atiaki mbongo mais oyo ekomi troisième fois bien mbongo tokende bakei bafungola matela boyo bamona 15 000 zaïre bazwi yango baye nango mais le problème c'est quoi na moment wana kaka le président de la république Yagi Mobutu a démonétisé mbongo, a changé mbongo bazaïre pour bateau bazaki na bambongo belé bazao bomba banda ba changer bambongo ba pesa ki délai zaki ka délai sur il y a 3 jours ba changer bambongo o ba changer bambongo te bambongo na et comme nil sans valeur donc ba tigara na 15 000 na zaïre na bango sans valeur ba finga ibembe ba finga mutakufa ba finga ye ba bili ba ko bomba ka ba secret makama ya ngwana yana makambo news tu ila ya kobomba mais makambo so ezali wala eza makambo lisungi ya mbongo ndeto to vivre bo oyebite lobby na yo za ndenge ndini oui yebe sakata mwasi yebe sakata mwana parce que makambo susu o to bomba comme so ko kufana mingi batika pe ba mbongo na kati na ba banque makambo susu alobaka te na kati na vie donc il y a certaines choses à savoir mais avec intelligence mais la plupart toutes choses et secrets n'est pas bon à dire. Yangwana ka conseil et pesa me kat na bino balinga be bana nzambe bitumba conseil bitumbo yozo bunda makambo zo mona ezoleka e ya be loba baya ko kotela bino na butu baya ko kotela bino na ndako pona bozu yozo zwa osolo bagidisha na bato okoluka ba guerre ma bondi kat na yo pe yate
puissance pe ya nzambe eza kati na yo te bitumba wana okoka yebaka ndenge akobatela monoko okokaka te kati na okokaka te soki kaka likambo yika motema putu motema sobeta oloba kaka motema oloba kaka bien aimé na yango jeune oyo osalaka mpo ozwa libala ozwa mosala ozwa mbongo salaka mpe jeune likolo ya monoko na yo ya lolemo lobi ke nazosala jeune de prière oyo mpo na lolemo na monoko na nga oyo nalobaka mingi monoko na ngai esekalme ekosekalme ogene mpo na monoko olobi lelo nakoloba te mingi mpe badesa lelo nakoloba te mwana bana vandi na 6h na 5h na kota ba 18h afunguli soki coup de fil ewutaki soki wapi soki telefone ewutaki wapi afunguli abimisi bamisusu babimisi baverité na bango mpe makambo na bango batandi yango na ba réseaux sociaux na ba WhatsApp na ba Facebook na ba Messenger na wapi o exposer vie na yo secret na yo ya makambo oyo ozosala bayebi nyonso ndenge ozosomba baleti ya bana otie na réseaux sociaux ndenge ozoprépare voyage otie na babillet ya nini na ba réseaux sociaux na biloko oyo osombi na réseaux sociaux kebaka ndeko soki oza makasi na yo ya komibatela na ndenge obondelaka na yo problème ya te mais soki oza na makasi te ya koloba na mituku oyo osombi ozoka expose ozoloba ozolakisa kebaka bamindele bazala makambo wana te eya mingi na bato mwindu bilamba na makambo oyo azosomba me bato oyo ozolakisa babiloko wana oyo ozolakisa biloko wana oyibi bango ndenge bazomona yo oyibi kebaka malade eza na kati na yo malade nyonso eza bamalade ya koloba te so batuni yo olobi non bien boni ndenge etana ya santé comme na yabi non bien ndenge tokona te eza bien yo linga oloba non c'est bon bon c'est bon eya makambo na yo na nzambe bombaka yango wana bana na nzambe sala jeune de prière na nini na psaume 141 psaume 141 tala yango na verset 2 elobi nini nzambe tika ete otya barrage otya frein na monoko na nga natika kolobaloba obondeli psaume 141 wana na journée obondeli yango tata façon obandeli yango sisi yango bondelaka yango mingi po epesa yo discrétion biloba lobelongo na kati na monoko na yo mabondeli senga kadena nzambe pesanga tindelanga kadena ya molimo nakanga monoko na nga nakanga mbunchu na nga nakanga lolemo mutu ozoboma nga makambo ebele ebongi yo na kati na lolemo oyebaka te ozozwa faute na kati na église ozozwa faute na bapriere bazosala na yo mais kati na yo bilobaloba na makambo na kati na yo okangi mwasi na yo to mobali nano makambo nyonso oza makambo oloba nanu te ogarde nani na kati na yo oanalyse problème eza nani likambo na yo moko ozodétruire ndako no moko frère ser yo moko ozodétruire ndako no moko na bana no moko mpo bilobaloba eleki kati na yo ata oza na kanda ndenge nini mais ezalaka na maîtrise ezalaka na badiscrétion okozala forte okozala moto ya makasi moto abombaka secret pays oyo ezala basecret bokota bazolinga bainfiltre secret pays wana ezalaka na problème ezalaka epesa bato mitu pasi napesi bino exemple ya mboka bazobenga Corée du Nord ekoma kopesa baétats-unis bafrance na bamboka ebele mitu pasi mpo bayebi makambo elekaka kuna te bato balinganga bavivre bayeba mais Corée du Nord oyo eza nini mais secret te nime eleki tro ezalaki lokola ntango wana barisi bazalaki bapays soviétique secret makasi donc kati na yo zala mpenza un bien CIA donc yo FBI secret yo oza mpe na ve FBI nyonso koloba te na nyonso ya kobimisa te même na kati na police so azosala bankete azalaka na secret babimisa basecret ya bato te même yo okoki komone bankete omemena ankete omoni te babombaka secret bomonaka te so babomi mutu papapapa mutu akokota secteur wana te bacercle secteur wana bajune nano babiloko ezali secret bake na laboratoire eza lokola kati na bino te mutu kaka bino non le secret est la base des choses secret nzambe aza secret tondana kati na yo na basecret oui eya na makambo tokoki koloba mais ya certaines choses mpo ozala lourd omiyebaka yo moko fo miyebaka yo moko
yo moko za nzambe yo moko yebi o nzambe atsakat na yo o aloba kat na yo bato baloba baseka mais yo moko okomi yeba ngala zakanani nzambe aloba nini nakat na ezaka kate po bato bazo seka yo po yo bino boyebi te ngai nde na lia nzambe pambola nga kala te na kokoma riche okokoma na ba problème ozana invitation na présidence de la république gouverneur azobengisa yo yo ka to yebisi na bato nyonso to mais ti lobi omona mpenake na invitation oyo ebebi makambo ebebi oyebi te président azobenga yo mpo okóma nani yo deya so bimi olobi omoni ke président oleki na baréseaux sociaux okomi koloba na mate ekomi neti ozosala batémoignage ona efuta témoigner mpo nzambe alobi kaka mpo nzambe soka pamboleka nana ayebisi yo ndenge wana yo moko mibomi na bozoba na moko bima na bozoba oyo garde secret okozala forte mpo nzambe ye moko azali forte parce que oyo nyonso bosalaka yango eyebi kaka nzambe boyoki yango kola batela bino kola asunga bino tobondeli na kombo na mokonzi yawe okumbama oshanjolama onetelama mpo ozali malamu mokonzi mabomba mi yo bana bazoluka bazoyeba te tika te opesa motema ya kimia mai ya pio monoko ya bana na yo mpe monoko na biso eza na bilobaloba te monoko na biso toboma biso na bilobaloba psaume 141 fois 1000 fois 3000 discrétion ekota na kati na biso mpe maîtrise na nyonso tika te olongola mabe oyo bayebaki koloba te oyo bazali kolobaloba bilobaloba tata apesa bango maîtrise bayeba maloba oyo bakoki kobimisa na bakoki kobimisa te tia bafrein na kati na minoko mwana nzambe mokonzi mobateli ya solo ezali kaka yo kotika bana na yo soki moke te tika te maloba na biso ememisa biso masumu bilobaloba ti masumu na maloba tokoloba tomiyeba te frein eza na kati na monoko napamboli nkolo napamboli bana na yo napamboli opesa bango mayele mpe boyebi mpe babangama te ya mokolo lelo bamonisa mosala mpe bapartage yango amen balingama bana na nzambe partage mateya partage bokabola mateya kabola yango kabolela bandeko mpe boyeme botya bacommentaire oyo nani basabone te bosabone bokoma bamembre keba na secret bombaka makambo na yo voilà balingami ya bana na nzambe tozali na compte paypal ezali mpona bolingo po te chaîne na bino ekende liboso nde compte yango oyo bozomona wana numero wana bozomona wana ezali numero ya compte paypal na bino soki oza na lisungi mpo sunga eza facile ya kosala yango oka contraire obengi na telefone tokosola na kati na nkolo amen nkolo alingi bino mingi ngai mpe nalingo bino mingi nazalaki na bino tika te bowumela na kati na bolingo oyo ya kosoutenir ya kozala na kati na chaîne na bino ya télévision tozalaki bongo na kati na technique na Gabi Badona na équipe ne mobimba mpo na kati na chaîne na bino ya télévision tika te nzambe na lola apambola bino na mosala oyo boni bosalaka chaque fois kosunga bana na nkolo balanda mateya na kati na chaîne Aziza Pembele TV nzambe na lola amona bino na pamboli bino tomona nimbala la sika amen